Bonjour bandeko, c'est toujours Gilmas na kati ya ba analyse. Capacité ya concert ya Fally Ipupa na Stade de France, que ça soit capacité maximale, soit que ça soit capacité réduite, bandeko ba Gaulois boyekola komikitisa. Boyekola kondima pe moninga. Boyekola kondima ba valeur ya bato. Fally atikala jamais koloba na deuxième concert ezalaki sold out. Atikala koloba yango te. Salle ya liboso, stade ya liboso encore une fois ezalaki plein. Ya mibale ezalaki plein te. Mutu nyonso ayebi yango. Alors pourquoi boza ko se plaindre? Même chose na arena ya Ferre Gola. Accord. Ezalaki sold out te. C'est normal ba trou ezala. Ndenge moko na concert ya liboso pe ya Fally, ya mibale pardon, ba trou ekozala po ezalaki sold out te. Mais eloko ko féliciter, nga naza ko féliciter automatiquement Fally tango bino ba Gaulois boza ko bimisa ba concert ya ba Buba, bobimisi concert ya ndeko na biso Gims, bobimisi pe concert ya ba Nino. Oui, soki bozobimisa yango bolobi bango baza danger, surtout bozoloba Gims aza danger, on accepte, on accepte, on applaudit. Mais faut kondima ke apa soki botie Gims na compétition, c'est que Fally déjà aza na place na niveau ya ba grand cour ya ba grand oyo bino boza kotia ba Gims na kati. Ntango boza kocomparer na Fally, déjà Fally aza kote kuna, bosi bomatisi ye bino moko na niveau wana. Qu'on le veuille ou pas, Fally Ipupa fait la fierté ya bato oyo babeti stade ezala double, bakotia mpe kombo na ye na kati. Soki mundele alobi, mundele à n'importe qui te, parce qu'il y a des mundele qui n'ont même pas de valeur également. Je parle de mundele oyo aza produire Fally. Je parle également des salles ya Stade de France. Bango baza kolobela capacité maximale ya nini ya Stade de France ya Fally. Bino bagaulois oyo boza na difficulté ya kosomba billet simple ya 10 ya kostreamer même 1 dollar, euro moko eza kostreamer nzembo ya Ferre, boza na difficulté ya kostreamer nzembo ya Ferre, bino nde bozoya kopesa ba condition, bamodalité, bafaçon de faire ya baconcert ya bato. Concert oyo moto aza kokɔta na 63 euro, 63 euro eza kiti ya moins cher, oyo bino bozalaki nango na difficulté kosomba billet ya 40 euro na Accor Arena ya Ferre Gola. Bandeko, boyeba ke histoire, ntango tozolobela histoire ya musique, Fally a déjà écrit son histoire na kati ya Stade de France. Parmi bato baleki na Stade de France, les gens parmi babillet banini baoyo eteki, Fally mpe afaire partie ya bato bateki babillet. Nga mutu nazoloba yango te, France baza kolobela yango, Stade de France bazolobela yango, producteur aza kolobela, parce que producteur oyo bao bayebi te, il produit plus de 700 700, donc entre 600 et 700, il fait plus de 600 et 700 productions annuellement. Donc aza producteur monene oyo déjà bato bayebi. Alors ndeko na nga Mami Sadiki, Edwige Balonga sana, la sœur na ngai, la protégée, la spéciale Irène Mabweni avec Patricia Edouard, Patricia Edouarda, bamimi Sadiki, napesi bino bambote ya trop. Bavérité ekotikala toujours vérité, réalité ekotikala réalité. Ntango tozolobela réalité ya terrain, tozolobela terrain oyo eza inconnu mpona Fally. Réalité ya terrain na bato oyo basaleli Fally mpo bamarketing, il faut koféliciter bango. Fally aza mutu oyo aza kooser, aza mutu aza kosala barisque, aza kopese barisque, donc aza kondima soki akokweya, me akende komeka nanu. Mais tout ce que Fally aza kosala, après kotala bato oyo baza kolanda, batali, ok, basalaka boye, baza kosala boye. Donc Fally aza lokola éclaireur. Fally moto aza komotiver bamusicien na bino. Fally moto aza komotiver Ferre. Bino bagaulois, soki boyebi te, mpo Ferre abeta place, il faut Fally nanu abeta. Donc c'est Fally qui est le guide. Ye moto aza kokende kozwa barisque ya koéclairer bato oyo bakozala, bakoya nsima, place ndenge ezalaka nini, nde basalaka mpona kobeta. Alors bandeko na ngai, botika badébat inutile. Botika ba débat inutile ba Gaulois. Bondimaka pe ba valeur ya bato. Fally aza nzambi te, aza na ba côté positif na ba côté négatif. Côté positif ya Fally, tozomona aza mutu oyo aza bosseur makasi. Ferre kutu ye moko alobaka abosaka makasi. Ye moko aloba na monoko neke Fally abosaka makasi. Aza Fally aza kosala honneur ya musique na biso. Fally aza mutu azwaka ba risque oyo Ferre azwaka te. Ferre akendeke place Fally asi alongoli ba risque nde place Ferre akendeke. Ferre aza mutu akendeke place oyo place ya kimia, place oyo déjà eza claire. Fally akendeke place oyo nano eyebani te, eza molili, azokende ake kolongola ba obscurité, ake kolongola ba obstacle. Après kolongola, ekomi na simplicité na facilité mpona baoyo bakoya nsima. Nde mutu lokola Ferre mpe akoya koemboîter bapas ya Fally. Bomona wapi? Bolakisa nga place oyo Fally aza koemboîter bapas ya Ferre na makambo ya miziki. Fally moto abandaki makambo ya carrière solo, tolongoli Bill Clinton na kati. Fally moto abandaki makambo entre bango mibale. Fally moto abandaki makambo ya carrière solo. Fally moto abandi makambo ya badisque d'or. Fally moto abandi makambo ya batrophée entre bango mibale na Ferre. Kobeta libanda, Fally moto abandi. Kobeta bastade na Afrique, Fally moto abandi. Kobeta ba Accor Arena, Fally moto abandi. Alors Fally aza guide, Fally aza éclaireur, Fally aza moto akende kolongola baobstacle avant bato baya. Tolinga tolinga te, bavérité yango wana. Concert ezalaki annulé na Poto awa, nani moto aozaki kokende kobeta? Moto abandaki kokende kobeta eza Werrason. Akende na Londres, esimbaki te. Akende, mais abetaki quand même na Londres. Mais sika moto aye kovaloriser sika nini, kokata nini wana, hémorragie ya makambo ya bablocage ya concert, eza fe Fally Ipupa ntango akendeki na nini, na Accor Arena. Alors moto abimisaka, akende kobuka baobstacle, moto ozaka, moto ya barisque eza Fally Ipupa, eza Ferre te. Awa bozomona Ferre aza kotia makelele, Accor Arena nini, soki nini, U Arena eza place déjà ba Fally babeti. Amoni déjà ke ah, soki Fally abeti, toki nga mpe nakomeka. Soki Ferre aza garçon, aza pena mpe na makolo, aza na bakile lokola Fally, asala mpe eloko ya grave oyo nanu Congolais asala te na Paris wana, sale stade moko boye nano bato babetela babeta te, akende kobeta et puis totala engouement oyo ekolanda lokola engouement ya U Arena ya Ferre, ya Fally Ipupa na Stade de France. Baengouement wana, est ce que Ferre aza na capacité wana? Eza eloko mosusu tobosana te ke makambo ya aura mpe eza kolanda, eza makambo moto abotamaka nango, eza na don Nzambe apesa mutu na mutu. Fally aza na don na ye, don chance eza mpe bato balingi ye mingi. Fally aza mutu bato akoma modèle mpona bato ebele mpona barisque azwaka. Fally aza modèle mpona Fally, mpona Ferre Gola. Fally aza modèle mpona Ferre parce que Fally aza idole ya Ferre. Donc nyonso Fally asalaka, yango nde Ferre ayaka kosala nsima. Donc molakisi nzela, guide na bango eza Fally, na ndenge ya mabe te bandeko, na ndenge ya mabe te. Sika bino bagaulois boza koloba makambo kaka mpona parce que boluka bosala mpe émission kaka bolakisaki boza mpe makasi, mais na kuna na kati boyebi bien ke Fally aza na avance. Ntango boza komema ye na bacomparaison ya baaméricain, c'est parce que boza na difficulté bino moko ya kotia comparaison ya Ferre na baaméricain, yango bozomema Fally kuna. Donc boyebi ke Fally aza mutu moko, ata soki bakobeta ye, mais asi akende komeka na bapoids lourd ya baaméricain. Ata soki na Nigeria akosala nini, mais azokende kobunda na bango. Place ya Nigeria azobeta, ye mpe azokende kobeta. Nigeria ake na Stade de France, ye mpe ake na Stade de France. Nigeria ake na Ovo Arena, ye mpe ake na Ovo Arena. Baplace ya ba, donc anglais, place ya bacapacité ya minene wana, ye mpe azokende komeka. Alors soki tolobi ke aza guide, aza image ya cinquième génération, aza professeur, aza soki nani, nayebi te soki tokobenga ye nini, mais eloko tozolobela lelo eza bavaleur ya Fally Ipupa oyo azolakisa na monde musical lelo. Aza inégalable. Bokoki jamais kocomparer ye na Ferre, c'est impossible, bandeko na ngai. Ferre aza bon na marque na ye, na ligne na ye, na capacité na ye. Héritier mpe aza grand na marque na ye, na niveau, na capacité na ye. Mais ntango tokobimisa bango, totie bango biso nyonso wana sika, bajuriste babanda kojuger bango à travers basavoir faire na bango, bamakambo basala, bakotikala jamais kolobela Ferre, parce que écart ekozala molai, écart ekozala molai. Bandeko na ngai, message nazalaki nango yango wana. En tout cas, botia bacommentaire ba na bino, botia baj'aime. On est toujours là mpona koanalyser makambo ya mboka na biso, surtout na culture ya mboka na biso. Gilmas.